Balocataire mpe bafuta te, mbongo ekomi mpasi, mais il faut bofutaka mpe ata bona parle, mais boyokaka son. Boselo na balabala mpenza. Top. Brose mpenza na kati ya babala, leta po eza ya leta, eza ya biso te. Bonjour. Na age na yo, bato mikolo na yo, okobrose mpenza na balabala. Kobrose na balabala eza mabe. Ntango ozobrose mo, basoni na yo ozobwaka, bacrachats na yo ozobwaka, bana mike bazoleka. Ata moto akozala mikata lie ekwei, alokoti, azwi maladi e kitoko te. Papa, okokenda nsima ndako, obrose mo mabele eza, okundi basaletés na wana. Oza ma pasteur? Na ma pasteur te, mais oconseille yo nde eza mabe, papa. Te, conseil wana nandimi yango te, po eza balabala leta, nakobrose. Loba leta nde ye koloba nanga, mais yo oza leta te, eza baba leta. Yo koya te, oyoleka na yo, oyaka mpenza tonton, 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 babrosa na balabala te, babango ya yo, oza ma pasteur. Kasi ngai na toza baleta ti. Tala mama, oye nayebisa yo, mwa mama ya biso bovanda na bato te. So oyoki makambo oyo, boswana. Mama ya bino aza na rapport moko te na makambo, mpo soki akoti makambo oyo, aza mama zoba. Okose yo, omake mama na ngai, mama nga mama zoba? Oui, mpo okokota. Mama zala na alaka, soki mama na biso azoba te. Yo, est-ce que yo oza ma pasteur? Oza ma pasteur mpenza po te yanga. Mama nabia nga bona brose na ndenge abike na nsima ndako wana, brose na nsima ndako. Namoki lelo nifo na brose, nazwa mopepe ya balabala, na brose na babala, naboka bacrachats na nga. Azobake nga mokolo boye nango brose na babala te. Yo oza leta to oza ma pasteur? Bien, yo tokombolaka balabala oyo te, menga koexpliquer nga. Soki tokombola balabala oyo, yebisa nga, etali yo. Eponda bima, tala babala, banda kobrose. Eza lopangu na nga, etali yo te. Kende kopesa conseil na bana na yo. Nga na boma relation na boma, oyebi na balabala mobimba. Ozalaki mama mayele. Ngai te, bino balabala te na age na yo. Mbongo nani? Wana eloko te, wana eloko te. Mwana londe. Nana bato ya poto baleki totangi pasi pasi, mwana Suisse. Pasi pasi, mwana Suisse. Oui, aza combien déjà? Kiketo. Yaya, kende. Mwana Suisse wana eloko te. Nakende balocataire, nazala bafuta mbongo te. Babango tobovanda na bato te na quartier oyo, naotoka siko mai wapi? Toka mpango wana lelo na balokisaka biso te, toka mai kuna. Ah, petit, apa mino mayebi? Ebi ma, ebi mata. En tout cas, wana mpango. Kota na lupango. Banda kotourne. Toka maya zwa kolo mabele. Oh, fongola la porte. Ah, bonjour. Sisi bapa na biso bakataki mai ya. Yango nalingi natoka na mai pa na bino. Oh, mai eza te nde. Mai eza te bwana, pope na lipango na bino. Na lipa na biso bakati biso mai, mai ebima te. Na ye toka pa. Te papa, na biso mai eza te. Tala, babiki ozoloba na olukela mama so problème. Oyebike mama biso bovanda na bato. Tonton, bino na bwana bato barancuniers ana na balabala oyo bayeba bino. Tonton na ye. Yaka na. Oyo ba biso to ba rancune. Boza ba rancune, na yebi yango te. Na balabala oyo mobima na yebi te yo na mama na yo. Yo kana bikoto nyonso mai ezo bima. Nayebi te. Est-ce que pas no mai bima te pas. Luka nini? Ne tuka mai pa bima. Oh, tabolu kuna problème. Problème toluki. Oyebi te eza violation domicile olongwe epa bino kuna otoka maya. Na ndenge. Mai eza te. Mai eza te. Yebisa ke mai eza te. Bongo kota na force. Otoka na okota force ndenge. Akutela. Omoni wana explique yo. Ba peut-être ba comprendre te. Omoni bino na koto oyo. Biso moto banda donc biso moto osomba lipango ya liboso na quartier. Biso soni te na age na yo. Wana explique yo. Kosomba lipango na quartier nde elobi nini? Elobi nini? Koluka oko. Mene to meza koluka. Benga nga nabenga lo grand se na nga Claudine Sio na Londres. Claudine Sio lukutu. Oyebi Claudine Sio akenda Londres kala. Soki aye bino yango bobivaka ti. Soki ye te bobivaka. Tobivaka na ye te. Yoka omoni lipango, yoka omoni quartier oyo. Bino bino boya bato ya koloba te mpo biso na quartier oyo biso moto tosomba lipango ezalaki esobe oyo neti bato ya mitema malamu bazali na quartier oyo nde bajoni kokabengele kabuya tele moto soki okoti mpa na bango asanti ke eh, pape konda ye eh, nini eh, kolia me bino banda boya na quartier bokoma nde jodido ta nayebisi bino bolingi nabenga mama bino nabenga mama biso eloko te naza eloko te mama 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 Mutakala na quartier mutakaluka makambo ngaluka makambo ozala mari de mama nga na ye toka problème ka nga na ye toka mama mama biso azala mari de mama oza pena mari de mama nalakisa bino mama yaka yaka mama yaka bashiko masemba kutu bakenda bangola bango bazo vivre so bayewa tala kotimbanga nzoto okotonga mai te okotonga mai te bozela bozela na mama baoyo liboda milanu na lwanda kuna bango bazosepela bino bino est ce que à part Claudine Musulu akenda poto nani so akenda poto bokoyeba mama tala makambo alukela ngai nga na ye nauti kuna mai ezobima te na ye toka mai awa baboyi koyo natoka mai nde bato baluka yafana na balabala alaka na balabala bino na boyi bokomosakana na balabala lobi abrose na balabala liboso ya lupangu mama moko so awutaki wapi soki azakisiko bino bazala jaloux na bote na ngai lupangu ndenge balabala ndenge ezalaki oyebi koto so bazala jaloux na bote na ngai naza tuna posa na yo te na posa nakozwa kati na kokota na Bobala bokende te bobala Bazajaka bote na ngai. Naboyi ngambo mama mpo kasi tozonga. Balukela biso ya problème. Ndoki oyo tshela yo kona tshela mobali na butu aza mwana nga aza mwana ngai babala te babala te bino Oui. Ah, petit frère, bonjour. Bonjour. Yo siliki boye point. Nasilika nini? Yo obeti porte. Sikoyo nasilika nasilika na problème. Te nga na so siliki yango tala kaka nde ezala. Bon, omoni nga banda na nsima na bino. Hein? Banda na nsima. Bandeko na biso bauta poto ndeti bienvenue bio na euh, Chico Massamba Banque Mondiale. Ye mpe azowuta Angola na Miss Mbela. Hein? Bazoya donc il faut courant ezala chez biso. Bon, biso lokola courant ekende pa pamba bino bozala départ unique. Donc il faut nalingi tobenda courant awa mpo biso mpe tozala na courant. Mpo so bango baye oke courant talaka bato auti banda mboka mwa ke courant moke moke ekei moke moke ekei esa propre te. Olobi ebele na bato wana nyonso ya poto oyo otangi okoki obenga bango batindi mbongo bozwi départ unique. Etinama abiki wana eza manquement. Ompani oyeke bino na quartier bolingaka biso te boyekela biso jaloux mpo ani oyeke mama na biso mpe ofanda na bato te réponse wana opesi soki opesa mama na biso oyeke onga azala te na mokili oyo. Noko nga alobi bima mpa na bino susu bima na yo benga bato no ya poto na baangola na yo basele bakozwa courant. Shiko Masamba banque mondiale so na benge courant eloko pamba. Mais abe benga ya tindelo. Benga Shiko Masamba atinda mbongo. Oliboda Milan. Eloko pamba courant. Zela nona tuna. Donc yango mpenza na quartier oyo bino nde bolukelaka bato makambo. Olakisa mpe mosapi. Bimaka sikele mpona biso te bevanda na biso na bato mais bino nde boyeba kovanda na bato te. Mpo mama na biso so ayoki makambo oyo so olingi nabengaka mama na biso sikoyo. Nabenga mama na biso. Nde mama na bino nde osala. Mpo na courant. Ye nde kake. Mpo na courant. Ah, nini ko? Biso tosalaka effort tata mwasi na biso tantine Germaine na Paris. Atinda mbongo na mobali na ye tonton Japi nde tozwa courant. Yo osemise nga bato ya poto mais yo mpe batinda mbongo ozwa ti. Boma lokola oboyi na yo. Bima kaka noko bima pardon. Bino yo olukelaka kaka bato makambo na avenir toyebi. Po ntango tokoloba bino nde ya bobanda selemba liboso. Bima pardon. Selemba biso tokota liboso. Pardon. Otindika nga te. Nga nde naboyi na nga bima. Bima kasi te na yo osimola. Otindika bonene no. Tout non beto non beto. Petit etika keka. Bima kebe na mama. Te na kei. Eza mba soko cha makono awa. Eh mais mère na biso soki aoyo ba makambo oyo. Kende ye lokola aza kake bino atu bobanda selemba liboso. Koyaka mosusu awa. Yo ndeko na poto oyo. Oyo natangeli oyo bakoki te. Natanga mosusu. Moko moko. Nga natanga bienvenue bio. Ah papa. Natanga fondation tali bongo ozwa départ ni tala biso courant. Tala ndenge tokende. Tala courant. Eh, ozala yo bongo soni te. Osenza mama mama. Moko mama na kokufa. Na mesili. Mama biso akokufa pe te ça c'est fait. Rancune. Mama na kokufa parce que nga tala. Bima mpona obengana bima. Oh. Bino basala bino ndeni. Eza masuko tya makolo na parcelle oyo. Bato mao mabe bayebi kofana na bato te. Mamaka ata kokufa. Soki mpe bosangisa kindoki ekoyebana. Yaka lisusu omona nde nakobeta yo. Boza yango te. Eh, soni. Soni. Nzambe malamu. Yango bapondu pondu elanga pende moto epi yanga na kanda biso olamba pondu ezalaka boye mpenza. Eh, pardon. Eh. Mbula ezala nango kaka bien, pondu elanga namona yango olamba yango ata goutte eza nango te. Ah. Mais demain. Oh, nini pondu? Lelo pondu, tolia pondu. Eh. Mama, obi linga na comprendre bato ya babala oyo te. Banazoleka bango nyonso balanda nwati. Ngabia, bolandisa minoka, bolandisa ba musapi na kata bino musapi oyo. Oh mama ya bino aza rancune. Mama ya bino bovanda na bato te. Na biloko mwa bongo. Do batumboli lisusu. Mama, oyebi nga nawuti Bandal. Enis Kiala aza na France. Enis Kiala atindeli nga bilamba. Ongo so betanga lisolo. Atindeli nga bilamba na Bandal epai ya jolie fille de Dieu. Jolie fille de Dieu aza sikoyo na Belgique. Ayaki na Bandal mpona kozwa bilamba nakuti bango te. Oyo babimaki sikoyo nde lelo na pokwa nafonaki kozwa bilamba wana. Mais sikoyo lelo esali nga mpasi mama moto na suka nakuta na prophète moko alobi na nga tonton excuse atelemi abi otoma nde oza na problème nga te na problème te ah moto lokola lokwa amoni olati bamoni mali bayebi kaka eloko eza po abenda yo mbongo se mama namoni mpenza prophète ya solo aya prophète ya solo po ayebisi nga ke oza mikolo oyo ozela code pa ya ndeko no la douce de Bundes ana France nga po la douce de Bundes alaka nga 100 dollars. Ah, asakoli nga yango la douce Bundes atindela nga code. Nafandi mpe nga te papa totema nao na pio totemi na pio bando oyebisa nga ndeko na ngai omona quartier na bino vike boyebi ofanda na bato te. Nzambe atalisa nga bokeba eloko mwa mabe eyela bino. Ozomona siko buzoba, omoni siko buzoba. Donc amanke lisusu tofanda bien te na quartier. Donc eza kaka bato moko do babeteli lisolo lokola amoni yo yango ayebisi yo. Yoyebi nga moto atembe mais tembe mpenza esilaki ngai. Eloko ateyi nga mpenza ke totika mabe, tosalaka malamu, tovandaka malamu na bato mpo un jour moto asunga biso na vie toyebi ye te. Mosusu toza rancune na quartier, lobi lobi yo okokwea awa. Nga nakomema yo mpenza te, bien nakosokolo nzoto te. Mwana mwa mwasi na quartier akoya mpe mwa asungi biso. Ozomona? Donc yango abike il faut bovandaka bien na quartier. Mokili komi na suka, toyeba kovanda. Donc yango abi te, so nakutana na mama, il faut nayebisa ke mama tochange bizaleli. Soki kobunda, tobunda nde na bitumba molimo, na mosuni te. Soki tofinga bato, tofinga bango na molimo. Tofinga bango na molimo. Tobunda mpe te. Soki kobunda, tobunda nde na molimo. Bon, soki tosala ndenge nini? Ah. Sikoyo ndenge aboye mama, molimo. Tobunda na nzoto te me na molimo. Eseke tokosala yango? Tokosala yango ko. Tika na pondu, tokebunda sikoyo na molimo. Et puis, papi, papi Malua, na mwasi na ye Solange Makengo. Oh, Solange Makengo. Na États-Unis, babi batindelo bilamba ola. Oh, Nzambe azwa lokumu. Toke tolobela bango na quartier oke non? Tobunda sikoyo ya molimo. Oh baba, tokobunda na nzoto te, tokobunda na molimo. Tokei. Prophète wana, est-ce que nakomona ye te? Mama komona ye. Tokei. Eh! Bato na quartier! Boyoka biso! Tokobunda su na nzoto te! Tokobunda na molimo! Tokomi na ntango ya suka! Eh, tozoloba yango, tobunda su na nzoto, ekomi siko na molimo! Oye, totake na molimo! Obi Placide, Placide, Placide Bio. Alobaki so tongo baka bom. Ko to bwaka siko na molimo. Ah eh, Placide Bio business na na Bruxelles. To bwaka na bom. Tuzi hi. Yana. Dum. Ebomi bato kuna. Tokobunda na molimo. Ekomi na molimo na nzoto susu te. Na mwana toyebi nango na balabala te. Toyebi nango na balabala. Mpo na balabala basanti biso. Onamona balokate oyo. Ekoma ya bango tokei. Donc sikoyo bakomona mpenza makambo na bango. Boyoka! Tokoseka bino na face na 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 Facebook. Kie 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 kie. Naseki bango na Facebook. Tokobunda na nzoto te. Tokobunda na molimo. Tokobunda su na nzoto te. Oyoka. Ekomi na molimo. Oyo ekotumbola su biso. Tokobunda su na nzoto te na molimo. Tokokela bino mbasa molimo. Allez, zwa. Bu. Pa! Likolo bimbi. Oh, likolo bimba. Mbasa molimo mama. Naza boyoki biso. Tobeta bango yana. Botumbula susu ekonda. Yana. Eh. Nga nga na nga na bato te. Bu. Munduka ne ngisa nzoto mabele. Oyeningisaka wana. Allez. Ebombrade bango. Na bato ba bino bato kufi kuna. Bakufi na molimo. Na nzoto te. Boya lisusu. Ekondo mayele. Mama, toluka prophète wana. Omoni baloba système moto ebimi na balabala. Na mwasi alekaki na balabala awa. Oyo bakosasi na na oyo soki lisabu soki na tondo. Bokoyeba. Bokoyeba. Tobundi.